Liteya na pokwa oyo ebiangami Etumba na Bilombe, mpe tozali kozonga na kati na Biblia na mpokwa oyo. Yango ezali liteya na Apocalypse chapitre 12. Mokanda na Apocalypse ekomami na Jean. Apocalypse ezali bobatelami na Nzambe na kati na mobulu nyonso na suka. Ndenge tosilaki komona, Apocalypse elobi na biso solo banani bazali na mosala monene bakozala na suka na ntango, baoyo bakomipesa na kobimisa makambo mabe oyo minene mpe bakobuka lokuta, mpe ndenge nini tokoki kokima yango. Ezali kolakisa etumba monene kati na mapinga na malamu mpe mapinga na mabe, mpe ezali kaka mokuse na likambo. Makambo na mozindo na etumba mapesami na bashapitre oyo ezali liboso na chapitre 12 mpe bashapitre elandi chapitre 12. Bongo pokwa oyo tokotala kaka etumba mpe tokobimisa moko to mibale na biteni mike na ntina. Nsima tokokoba na mateya makolanda na mosisa na likambo nani azali nani mpe nani alakisami. Bongo etumba ebandaki kaka te na Eden, liboso na yango kutu, kasi Genese 1:27. Bongo Nzambe azalisaki moto na elilingi na ye mpenza, na elilingi na Nzambe azalisaki ye, azalisaki bango mobali mpe mwasi. Oyo ezali bokeli na sika wapi Nzambe akeli bato bazali mobali mpe mwasi. Nzambe alobaki ete tika tozalisa moto na lolenge na biso na elilingi na biso. Awa bazali ebele kuna na lolenge na biso, mpe tika ete azala na bokonzi na likolo na mbisi na mai, mpe na likolo na ndeke na likolo, mpe na likolo na nyama nyonso, mpe na likolo na mokili mobimba, mpe likolo na biloko nyonso bikolandaka na mokili. Oyo ezali libongisi na sika, na sika mpenza. Mpo ete awa Nzambe azali kokela molongo moko na ekelamu mpe mpo azala na bokonzi. Moko te na banje azali na bokonzi, moko te na banje akelamaki mobali mpe mwasi. Ezalaki ekelamu na sika. Biblia elobi na biso polele ete banje bazali te na lolenge tozali. Mpe mpo na nini Nzambe asalaki, ba, asalaki bongo? Bomoni, Nzambe azalaki kokela molongo na sika na bikelamu oyo bakososola makanisi na Nzambe ata na makoki na nguya na ye na kokela. Mpo ete na kobimisa bomoi mpe na koleisa bomoi yango, tokoki koyekola kososola oyo elingi koloba kobatelama na Nzambe na bolingo. Soki toboti bana na mokili oyo, toyebi ete tosengami konzinga bango na lopango na bobateli. Bolingo esengi yango. Boni, esosolami te? Bolingo esengaka ya bongo. Mpe Nzambe atiaki lopango na bobateli na nzinganzinga na bikelamu na Ye, oyo eyebani lokola mibeko na Nzambe. Kasi Nzambe azo, azokamaki malamu te na bikelamu na ye mpo ete baka, bakanisaki ete sikoyo bakobombana na mibeko ata bakomaki bikelamu na ye e, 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 apesaki esengo. Nde etumba oyo ebimaki eyano na Nzambe na ndambo na likambo oyo ezali molongo na sika na bikelamu. Nzambe alobelaki bango ete bobotaka mpe bozala na kobota mingi. Alobaki yango na mwanje ata moko te. Mpe botondisa mokili mpe botia yango na se na bino mpe bozala na bokonzi. Alobaki yango na mwanje moko te. Nzambe azali ye moko azali na bokonzi na likolo na mbisi na mai mpe na ndeke na likolo mpe likolo na nyama nyonso na bomoi ikotambolaka na mokili. Genèse 1, 26, 28. Nzambe akolisaki na mokili nzete nyonso ezali na kitoko na kotala mpe yango ezali malamu na kolia. Atiaki mpe nzete na bomoi kati na elanga mpe nzete na koyeba malamu mpe mabe. Bongo Nzambe apesaki bango bonsomi na kopona. Nzambe alobaki, Bopona, ezali wana, bokoki kopona koyeba malamu mpe kosala malamu, to bokoki kopona na boyebi mabe mpe kozala mawa na mpasi mpe na kufa. Boponi, bopona, boponi ezali na bino, bato na bonsomi, bokoki kopona. Likambo na monene koleka oyo Nzambe atikala kopesa na eloko moko te na mokili ezali likabo na boponi. Mpo ete soki likabo na boponi ezangi, tokomi bamasini, mpe bolingo nyonso tokozwa epai na moto mosusu ekozala na makasi na kondi, eh, na kotindikama na kobongisama, kasi ekozala na boponi te, ekokotisa ndimbola na yango. Eko kokitisa ndimbola na yango. Kasi lolenge na malamu na boponi esengaka ete tokoki solo kopona. Yango elingi koloba tokoki kopona koboya Nzambe. Mpe wana ezali likama oyo Nzambe azwaki. Azwaki yango na pete te. Abongamaki mpo na kokufa mpo na yango. Nyoka ale, alekaki nyama nyonso na mokili na mayele mabe oyo Yawe Nzambe asilaki kozalisa. Alobaki na mwasi ete, Nzambe alobaki solo ete bino bokoki kolia mbuma na nzete nyonso na elanga te? Bongo awanganaki mposa na Nzambe mpe azali kosala yango ti lelo. Azali malamu na kosala bongo, ebyangami bosundoli na likolo koleka. Tokoki kolia mbuma na nzete na elanga, kasi mpo na mbuma na katikati na elanga, Nzambe alobi ete bino bokolia yango te mpe bokomama yango te ete bokufa te. Genèse 2 3 2 3. Bongo na ndenge mosusu kufa ekozala litomba mpo ete kaka boye soki bozwi yango, bozwi yango kaka na se kino na suka na yango, soki boponi kolanda mibeko na Nzambe te, bokonyokwama, kobebisama, kufa, ekokufa, koboma, bokono, makambo nyonso wana ekokomela bino mpo ete bomikaboli bino moko na makanisi na bino na Nzambe. Malamu, wana ezali boponi na bino. Bongo Adam na Eve baponaki, mpe baponaki kolanda mibeko na Nzambe te. Genèse 3:24 elobi, Bongo ye abimisaki moto, mpe epai na ebimelo na ntango na elanga na Eden, atiaki basheribe na mopanga na moto mokobongwana bipai nyonso ete basenzelaka nzela na nzete na bomoi. Bongo moto akatamaki na nzete na bomoi. Boni, akufaki kaka na ngonga wana? Te. Azalaki lisusu na bomoi na ntango wana, oyo esengaki lisusu ntango mpo akufa. Bongo kufa oyo tozali kolobela ezali te kaka kufa na nzoto, tozali kolobela kufa na mobimba. Lifuti na liwa ezali kufa, Romains 6:23. Ezali kolekisama longwa boumeli oyo kino mosusu wana te, ezali kufa. Yango nde Biblia elobi. Bongo mikolo nyonso miumelaki Adama ezalaki mbula 930, na nsima akufaki. Genèse 5:5. Akufaki. Malamu, Nzambe atikaki moto na kufa oyo? Te. Azalaki na elaka mpo na ye. Eyano. Na Genèse, Nakotia mpe likunia kati na yo mpe mwasi, kati na libota na yo mpe libota na ye, ye mpe akotuta mutu na yo mpe okoswa litindi na ye. Sikoyo, boni, Eve atungisamaki longwa mokolo wana? Malamu, Eve akufaki ntango moko nsima na yango, mpe nani akomi sikoyo na mobulu? Na solo yango ezali kolakisa Eve te. Bongo nani wana mwasi? Bongo tokokoma na yango na mozindo mingi. Mwasi na Biblia azwami na ndimbola na bosakoli azali elembo na bato na Nzambe. Tokolobela yango kala mingi te. Bongo ntango Biblia elobaka mpo na mwasi, wana ezali elembo na baoyo bakangami na Nzambe. Bango wana nde bato na ye. Bongo na ndenge mosusu, nakotia likunya kati na bato na Nzambe mpe kati na bakitani na yo. Wana bato na Lucifer, bato na Satana, mpe mokitani na ye moko. Ye akobimisa mokitani oyo akobikisa bato, mpe mokitani wana, Paul alobi, azali bobele moko, alakisi Yesu, mpe moto nyonso azali kati na Yesu akoki kozwa bomoi na seko na nzela na ye. Ye, mobali, na mobali, mokitani, mobikisi, akonyata mutu na yo, mpe yo okoswa litindi na ye. Bongo ekozala etumba kati na bango. Sikoyo Eglise Catholique Romaine balingi yango na lolenge ezali wana te, na kosalela elembo na mwasi lokola lingomba, babongoli yango ekomi Marie, oyo azalaki na bomoi te na ntango wana mpe azalaki na bomoi ntango molai te. Yango elingi koloba ete, malamu, nyoka atikalaki kosala na bonsomi na ntango ezwi bankoto na mbula. Yango ezali na bososoli ata moke te. Bongo version na Biblia na Douay na internet elobi, Nakotia likunya kati na yo na mwasi, mpe bakitani na yo, na yo na mokitani na ye. Mwasi akonyata motu na yo, mpe yo okoswa litindi na ye. Yango ezali kobalola nsango malamu mobimba na se mpe ezali kokomisa moto mosusu mobikisi. Bongo emonani ete uta ebandeli etumba ezalaki. Bongo na Apocalypse 12 tozwaki lisolo oyo. Elembo monene emonanaki kati na likolo, mwasi oyo asili kolata moi. Likambo na ntina, elembo monene, mwasi asili kolata moi. Mpe sanza ezalaki na se na matambe na ye. Bozali na bilembo mibale wana, sanza mpe moi, na motole na minzoto 12 na motu na ye. Motuya 12 ezali na ndimbola. Azalaki na zemi mpe angangaki na mpasi mpe na bolozi na ye mpo na kobota. Sikoyo bakomisi yango na ndenge na nzoto mpe balobi Maria azali kobota mwana. Kasi soki bozwi yango na ndenge na bosakoli, yango elingi koloba na bato na Nzambe Masiya akoya. Yango nde elingi koloba. Elembo mosusu emonani na likolo, dragon motane monene, oyo azali na mitu nsambo na maseke 10 na mitu na ye mitole, na mutu na ye, na ye mitole na, na bokonzi sambo. Mpe tolobelaki yango na mateya nyonso na liboso. Dragon, ndenge tokomona yango, azali Satana, Lucifer, mwanjelo oyo akweyaki. Mitu nsambo ezali kolakisa oyo tomonaki na buku na Daniel, lolenge na makonzi nyonso na mokili bazali na mitu nsambo. Soki bokangisi bango, bongo na kolekama na makambo oyo etumba ekozala. Bongo maseke 10 mpe mitu nsambo na ye mitole na bokonzi sambo. Bongo Lucifer azali mokonzi na likolo na nsima na bililingi. Maseke 10 mazali kolakisa makonzi. Na bongo oyo ezali site web na Eglise Catholique Romaine oyo tosilaki kotanga kaka mpo na kotanda yango awa. Ezali kokamwa te, ezali kokamwa te ete mwasi akolonga dragon motane, mpo ete makomi malobi bongo solo na ebandeli na Genèse 3:15 oyo elobi, nakotia mpe likunya kati na yo mpe na mwasi, kati na bakitani na yo mpe na ye, mwasi akotuta mutu na yo mpe okoswa litindi na ye. Sikoyo version nini bazali kotanga? Bazali kotanga version catholique romaine, bongo te? Bazali kotanga version na Biblia na ba Jesuite. Ata kutu Biblia na bango na Bonne Nouvelle ezali kotanga yango wana te. Ata version Bonne Nouvelle ekomi yango malamu. Kaka oyo na ba Jesuite nde ekomi yango, ekomi yango mabe. Ezali likambo mosusu soki bazali kosalela yango to likambo mosusu te. Ezali koyokana ete bazali kosalela yango mpo na kondimisa mateya na bango. Bazali kokoba na koloba na Marie, mwasi na makomi mpe mama na bato nyonso. Bozwa yo oyo oyo abateli mibeko na Nzambe mpe asimbi masolo matali Yesu. Boye, oyo ezali solo kobebisama na makomi mpo ete ezali kotangama bongo te, kasi ezali maloba, maloba mabebisama na Apocalypse 13:17, likambo na ntina monene. Bongo bazali kosalela Apocalypse 12 verset, verset 17 na baoyo bazali kokumisa Marie mpe kobatela mibeko na ye. Boni, ezali solo oyo azali koloba te? Malamu. Lingomba ezali kosalela kitoko na maloba na bwanya 1:26, ye pole ezali kongengisa longwa pole na seko, ye kitalatala ezangi elembo na nguya na Nzambe, ye elilingi na boyengebene na bolamu na ye. Sikoyo nani azali solo elakiseli na elilingi na pole na ye? Yesu. Awa tozali na etumba, tozali na etumba kati na makanisi mibale. Mpo ete Marie atondi na ngolu, Luc 1:28, lingomba na nzela na Pape Pie 9 na Ineffabilis Deus, mokanda na mibeko na ntoma ebimaki le 8 décembre 1854, andimisaki mobeko boyoka liloba wana mibeko na bato bayebi ete bazali na Biblia te, oyo ebimisi Marie lokola moto abotami peto. Bongo Eglise Catholique Romaine ezali kosalela Apocalypse 12 mpo na Marie. Na solo, elakiseli ezali mpe ete tozali kobatela mibeko na ye, mpo ete yango wana nde etumba. Bongo pape akoki kobongola mibeko na Nzambe, Prompta Bibliotheca article 2. Mpe soki totali na mibeko 10 ndenge epesamaki na Biblia mpe tokokanisi yango na mibeko 10 ndenge epesami na Eglise Catholique Romaine, ata Biblia na bango. Biblia na lingomba na bango ekomami polele, kaka katechisme na bango nde ezali na yango na mabe. Mibeko na ebandeli epesamaki na Nzambe, okozala na, na banzambe mosusu liboso na ngai te. Malamu. Nazali Nzambe na yo, okozala na banzambe mosusu liboso na ngai te. Ezali ndenge moko. Mobeko na mibale, okosala ekeko mpo na yo te, soko elilingi na eloko na lola na likolo te, na mokili na se te, to na mai na se na mokili te, okokumbamela yango te, etc. etc. Mobeko wana elimwe awa, elimwe na katechisme na Eglise catholique romaine. Bongo mobeko na misato, okotanga nkombo na Yawe Nzambe na yo mpamba te. Sikoyo awa ezali na mobeko, ekomi mobeko na mibale. Botala yango. Kanisa mokolo na Sabata, bulisa mokolo na Sabata. Ekomi sikoyo mobeko na misato na esika oyo na ezala na minei. Mpe oyo etikali ezali ndenge moko, kumisa tata na yo mpe mama na yo, etc. Koyiba te, koboma te, nyonso kino na se. Okoloba matatoli na lokuta na ntina na mozalani na yo te, okoloba matatoli na lokuta te. Bazali kolongola moko, bongo sikoyo bakokabola oyo na biteni mibale. Oyo ezali mobeko na okolula te, oyo Paul apesi polele lokola mobeko moko. Okolula ndako na mozalani na yo te, okolula mwasi na mozalani na yo te, soko mowumbu mobali na ye te, soko mowumbu mwasi na ye te, soko ngombe mobali na ye te, soko mpunda na ye te, soko eloko nini ezali na mozalani na yo te. Sikoyo nasengi bino botala ndenge bazali kobaluka kaka wana, mpo ete ezali solo koyokana te koloba lokola mobeko mobimba, okolula ndako na mozalani na yo te. Boni, ezali koyokana malamu te? Bongo boka, bakaboli yango na lolenge mosusu mpe bakomisi yango ekomi mobeko na libwa, okolula mwasi na mozalani na yo te. Na bongo bayebi ete mwasi azali na ntina koleka ndako. Nsima, okolula eloko na mozalani na yo te. Bongo bakaboli yango na biteni mike mike. Sikoyo baprotestant na Confession d'Augsbourg ezali mwa malamu moke koleka wana, mpe batiki yango na lolenge malamu, ata mibeko ezali kososolama makasi te na nsima. Bongo wana ezali bokokani moko na ntina. Na bongo mobeko moko elimwe mpe mobeko moko lelo elongolami. Sabata lelo ezali sikoyo mokolo na nsambo te, kasi mokolo na liboso, kasi mokolo na liboso, mpe mobeko zomi ekabolami na zomi ekabolami na mibale. Bongo tokomi lisusu na mibeko zomi. Bongo wana ezali mibeko na Eglise Katolike, mpe baoyo bazali kolanda Marie basengami kobatela mibeko, mibeko oyo lokola tokomona na liteya mosusu. Oyo ezali etumba moke kati na bakonzi mibale, Nzambe na lola na mokonzi na mokili oyo. Malamu, tozali kokoba. Encyclopédie catholique endimi yango na bonsomi nyonso. Lingomba wana babongoli mokolo na kopema na kolongola yango mokolo na sabata na Bayuda to mokolo na sambo na poso, batindi yango na mokolo na liboso, bakomisi mobeko na misato oyo kutu ekokaki kozala mobeko na minei. Bongo babandi e, ba, ba, ete ebongaki balongola moko soki ete ekokaki kozala na misato te, bongo te bandimi yango na kokanisa dimanche lokola mokolo na kobulisa lokolo lokola mokolo na Nkolo. Kasi Yesu alobi na Matthieu 5:17, bokanisa te ete nayei kokangola, kokangola makambo na mibeko mpe basakoli. Nayei kokangola yango te, kasi kokokisa yango. Koumela na yango kolakisa bino. Nsima akobi na koloba, i moko to songe moko te na elembo moko ekolongwa na mibeko to bo, te bobele ete makambo nyonso mabonga kino likolo na mabele ekolongwa i moko to song, to songe ekolongwa na, te na mibeko. Bongo na kolanda Biblia, mibeko ezali libela. Eglise catholique romaine elobi te tozali likolo na Biblia, tobongoli mibeko. Apocalypse 12:4. Mpe mokondo na ye sikoyo ezali mokondo na nyoka, ebendi ndambo na misato na minzoto na likolo. Mpe soki botali na bokokani na ndenge na hebreu na Biblia, bokomona ete minzoto milakisi na lolenge oyo na bosakoli banje. Bongo tokoki koloba ete Satana abendaki ndambo na misato na banje elongo na ye mpe ebwaki yango na mokili. Dragon atelemi liboso na mwasi oyo alingi kobota na ntina ete alia mwana na ye soko aboti ntango nini. Likolo na bato na Nzambe Masiya akoya, mpe Satana azalaki kotala ntango na kokokisama oyo epesami na buku na Daniel na solo mpenza, mpe azalaki kotala mpe kozela kobotama na mwana, mpe ntango mwana wana akobotama, alukaki koboma ye mbala moko. Aboti mwana mobali oyo akokengela mabota nyonso na mpimbo na ebende. Mpe mwana na ye akamatami na likolo epai na Nzambe na kiti na bokonzi na ye. Na verse moko bozali na mbotama na Masiya, mpe bozali na lisekwa na ye, mpe bozali na kobutama na ye likolo. Nyonso na verse moko. Kasi bokoki komona ete ezali na verse, verse na mobali koleka ata Eglise Katolike balingi kokanisa yango. Yango wana bozali na kobutama na Marie na likolo. Bo, bo, banso bongo akufaki mpe mai mpe alamukaki mpe abutaki na likolo, bongo makambo nyonso makokanisami. Mwasi akimi na lisobe, kuna ezalaki na ye esika, ezalaki ye na esika ebongisami na Nzambe ete aleisama wana mikolo 1260. Sikoyo soki oyo ezali Marie, tokomi na likambo. Bongo te? Soki ezali Marie, tokomi na likambo, mpo ete ndenge nini Marie akokisi lisakoli na kokima na lisobe mpo na mikolo 1270 na elobeli na bosakoli? Soki tokobi, etumba ebimaki na likolo, ezali nde kozonga na nsima. Nzambe azali koloba oyo ekolo, ekokoma. Mpo na nini etumba oyo ezali na mokili oyo? Elobi, etumba ebimaki kati na likolo, Mikael na banje na ye babundaki etumba na dragon, mpe dragon abundaki na banje na ye. Bongo etumba ebimaki kati na likolo awa. Apocalypse 12, 8 elobi, nde balongaki te. Bongo dragon alongaki te, mpe esika kati na likolo ezwami mpo na bango lisusu te. Bongo ndambo na banje batombokelaki bokonzi na Nzambe. Wana ezalaki etumba mpo na makanisi na banje. Mpe nakoki kokanisa ete Satana asalelaki mayele na nyonso na lokuta oyo bokoki kokanisa, na kobimisa koyina, na kobimisa kozangama na bosembo, mpe na kobimisa ete azokisamaki na ndenge na lokuta. Wana ezalaki ye mwanje monene na lola na kozwa lokumu mingi te mpe nkembo. Lisolo na mawa, na mawa. Azali kosala ndenge moko lelo. Bato nyonso bazali na mposa na nkembo, mpe yango ekoki kokokisama kaka soki bamosusu bazali kokumisa mpe kofukamela yo. Ezali ntango okozwa nkembo na yo kokokisama na mokili oyo, mpe yango ezali solo likambo amekaki na lola. Mpe Yesu, na kozala moto na kokita na lolenge azali, asalelaki lolenge wana te. Amikomisaki na makasi te likolo na moto nyonso, kasi tika lolenge na ye elobela ye. Bongo ekomaki na botomboki, kasi alongaki te, mpe esika kati na likolo ezwami mpo na bango lisusu te. Sikoyo Mikael na banje na ye. Sikoyo Mikael azali nani? Ba Temoins de Jehovah bakoloba na biso azali mwanje na likolo koleka. Mwanje na likolo koleka. Kasi Mikael elingi koloba nini? Mikael, boluka yango na mokanda nyonso na nkombo na bana. Mikael elingi koloba nini? Elingi koloba ye oyo azali Nzambe. Azali. Ye azali oyo Nzambe azali. Ntango Nzambe akomaki na mokili oyo lokola moto, asengamaki kobiangama Emmanuel, Nzambe kati na biso. Bianga nkombo na ye Yawe, Mobikisi. Bomoni, nkombo ezali na ndimbola. Sikoyo tozali lelo na nkombo, mpe yango oyo. Kasi na ntango wana na Biblia, nkombo ezalaki na ndimbola. Ndimbola na bokeseni mpenza. Bongo bokomona bankombo yango ebongwana na kolandela makambo na Biblia. Boni, bokoki kokanisa likambo moko oyo na bankombo ebongwanaki ntango makambo mabongwanaki? Boni, Jacob akomaki Israel te? Israel. Sikoyo, Jacob elingi koloba mozwi na esika, moto oyo azwaka esika na. Mpe azalaki moto na mibale na kobima, kasi azwaki esika na oyo na liboso na kotindika ye, bongo abongolaki motema mpo na yango, na solo abongolaki motema. Kasi ntango akutanaki na Klisto, ntango abundaki na Nzambe mpo na bolimbisi, abongolaki motema. Nsima nde abiangamaki Israel. Ye moto abundaki na Nzambe mpe alongaki. Sikoyo bomoni ntango ebongwani mpo ete makambo mabongwani. Sikoyo Mikael, ye oyo azali Nzambe, ye oyo, ye oyo Nzambe azali, ye azali oyo Nzambe azali. Sikoyo totala moke. Mikael abiangami na Daniel 10:21 mokonzi na bino. Bongo azali mokonzi na bato na ngai. Bongo nani azali mokonzi na bato na Nzambe? Yesu. Kasi Yesu azalaki na lola liboso na koya na mokili. Ezali bongo te? Iyo to te? Iyo, azalaki na lola liboso aya na mokili. Mpe azalaki Yoshua, Yawe Mobikisi oyo alingaki koya kokufela biso te, azalaki Mikaele, ye oyo azali oyo Nzambe azali. Tokoba. Na ntango yango, Mikaele, mokonzi monene, oyo mobateli na bato na yo akotelema. Daniel 12:1. Nani azali mokonzi monene atelemi mpo na biso? Azali bobele moko, mpe Biblia elakisi yango polele, Yesu nde ye atelemi mpo na biso. Nde wana ezalaki Mikael, ye mokolo, mokolo na banje kowelana na Satana, kotia na ntembe na ye mpo na nzoto na Moïse, Jude 9. Nani azali na makoki na koloba likolo na nzoto na moto mpo asekwa? Nani? Kaka Nzambe. Kaka Yesu azali na makoki na kosala yango. Asekwisaki Moïse na bakufi te, iyo to te? Iyo, toyebi ndenge nini? Mpo ete Moïse amonanaki na ye likolo na ngomba na kobongolama elongi. Mpe ndenge nini toyebi yango? Malamu, awa asekwisamaki. Mpe nani mosusu amonanaki elongo na ye? Eli. Eli atikala komona kufa te. Bongo moko alakisi baoyo bakobongolama na kozanga komona kufa, Eliya. Mpe moko alakisi baoyo bakosekwa na nguya na Klisto moko wana mpe bakozwa bomoi na seko. Boye totala soki Biblia ezali kosalela nkombo wana na archange, mpo ete Nkolo ye moko, sikoyo toyebi ete ezali azali Yesu Klisto, akokita longwa na likolo na konganga makasi mpe na mongongo na mokolo na banje mpe na kobeta na mondule na Nzambe, mpe bakufi kati na Klisto bakosekwa liboso. Jean 5:28 elobi ete ezali mongongo na Mwana na moto. Malamu, bongo mongongo oyo na archange ezali mongongo na Mwana na moto. Bongo ye azali nani? Solo azali Nzambe. Bomoni, liloba archange ekoki koloba mwanje, mwanje na likolo koleka, kasi ekoki mpe koloba mopanzi nsango na likolo koleka. Sikoyo, nsango monene nini koleka na bonzambe ezali nini? Komonana na bonzambe oyo ekoki kosimba biso mpe kokanga biso mpe kolobela biso mpe kosolola mpe kokomisa biso liboso na Nzambe. Kitoko. Bongo sikoyo tomoni ete Biblia esalelaka liloba oyo arkanjel mpo na kolakisa mongongo na Mwana na moto. Totala sikoyo soki tokoki komona arkange oyo na Boyokani na Kala. Genèse 48:16 Mwanje oyo asikoli ngai na mabe nyonso. Sikoyo tozali na likambo soki tokomisi mwanje ekelamu. Solo te? Nani bobele ye akoki kosikola bino? Yesu. Bongo mwanje oyo mosikoli awa azali Yesu. Tokende mosika. Mwanje na Yawe abimelaki ye kati na epelelo na moto. Exode 3:2. Sikoyo wana azali nani? Boye akozala kaka ye moko wana. Na bongo, soki azalaki ekelamu, ndenge nini asengi losambo? Boni alobaki, Otelemi na mabele na bule, longola sapato na yo mpe sambela ngai te? Iyo to te? Iyo. Bongo mwanje azali awa asambelami solo, akoki kozala kaka Nzambe oyo azali mwanje akelami te, azali ye oyo azali kozala kino seko. Na mpasi nyonso na bango anyokwamaki, mpe mwanje na kozalana na ye wana bozali na nkombo kitoko. Abikisaki bango na bolingo na ye mpe na mawa na ye asikolaki bango. Esaïe 63:9. Bongo Mikaele na banje na ye azali Yesu Klisto mpe Mokonzi na lola. Nsima bozali na dragon mpe banje na ye. Sikoyo nani wana azali dragon? Dragon yango monene abwakami, ye nyoka na kalakala, oyo abiangami motelemeli mpe Satana mozimbisi na bato na mokili mobimba. Apocalypse 12:9 ezali polele pete boye. Tokei kuna. Diabolo eutaki wapi? Awutaki wapi? Ezekiel 28:13 Ozalaki na Eden, elanga na Nzambe, okembelami na ndenge nyonso na mabanga na motuya na mokolo na kozalisa na yo. Ebongisamaki. Azali ekelamu, alinga yango to alinga te, azali ekelamu. Ozalaki cherubin na mapa, ozalaki na cherubin, ozalaki cherubin na mapapu masembwi. Bongo Satana, ntango azalaki Lucifer, azalaki moko na ba cherubin baoyo batelemaki na mapapu na ezipelo na sanduku na boyokani. Ozalaki na likambo na kotambola na yo te longwa na mokolo na kozalisama na yo kino ntango lisumu ezwami na yo. Libombani. Mpo na nini lisumu ekotaki na kati na Lucifer ntango azalaki na likambo te longwa na mokolo oyo akelamaki? Mpo na nini akomaki na yango? Na solo akelamaki na nini? Na bonsomi na kopona. Bongo azali na molongo na ekelamu na elilingi na Nzambe mpo ete azali na bonsomi na kopona, mpe ye na ntango moko aponi kotika zuwa mpe lolendo ekamba motema na ye, mpe okweyaki na lisumu. Lisumu ezali nini? Kobukama na mobeko na Nzambe. Yango nde 1 Jean elobi na solo, yango nde bobele ndimbola moko ezali na Biblia na oyo ezali. Bongo ngai nalongolaki yo lokola mbindo na nkeka na Nzambe, mpe nabebisaki yo, yo sheribe na mapapu masembwi, mpe otikala kati na mabanga na kongenga te. Motema na yo ezalaki na lolendo na ntina na bonzenga na yo, mpe awa tozali na fiele. Obebisaki mayele na yo na ntina na nkembo na yo, obebisaki bisika na yo na bule mpo na ebele na masumu na yo. Bongo abimisaki lingomba na ye moko, soki bolingi. Yango wana ngai nabimisaka moto na kati na yo, yango esilisaka yo, mpe yango nabongolaki yo putulu na moto na, na moto na mokili, na miso na bato nyonso batalaki yo, mpe okozala lisusu soko moke te. Nini ekokomela Satana na suka? Akobebisama. Yango nde baklisto na mokili bazali koteya kuna, kasi oyo nde Biblia elobi. Tokokota na mozindo ya na yango malamu. Bongo franc-maçonnerie, maçonnerie na likolo sikoyo, mpe mateya mabombani na maçonnerie, bazali kosala nini na liteya oyo bazali kobalola yango? Bokanisi lisusu maloba wana? Botika napesa bino yango. Nkombo na Satan na hebreu, Satana, motelemeli, ezwami na liloba oyo shatana, kozala motelemeli, konyokola, ezali liboso na moto na liboso mpe mobomi monene, motelemeli na nyonso ebiangami banzambe. Wow! Na nyoka te oyo alobaki kaka maloba na kitoko mpe na mayele mpe na mabe koleka ata na bindimeli, motelemeli na bato. Ok, La doctrine secrète, volume 2, page 388. Sikoyo nazali na mikanda oyo ezali solo kondima na bango, ezali makambo te nayoki balobi. Bongo bato na kati na lingomba na bajesuite basalaki nini na liteya na Nzambe oyo azali moko abatelaka biso mpe alingi biso mpe abikisi biso? Basali nini na liteya wana? Babaloli yango. Bomoni, balobi Nzambe aling, alingaki kobebisa bango na boyebi na likambo moko. Iyo, Nzambe alingaki kokebisa biso na koyeba likambo moko. Alingaki kokebisa biso na boyebi na mabe, mpo ete alingaki te mama alela na lilita na mwana na ye na mobali akufi to mwana na ye mwasi. Ezali mpo na yango. Mpe alingaki ata moke te bwale oyo tozali na yango na mokili oyo. Iyo, ekokaki kozala likambo malamu soki totikalaki koyeba mabe te, ekokaki kozala likambo malamu. Kasi mawa mingi, tozali kowumela na yango nde babaloli yango. Sikoyo mwana malamu azali nyoka mpe moto mabe azali ya azali e, sikoyo mwana malamu azali nyoka mpe moto mabe azali Yawe. La doctrine secrète, volume 2, page 390. Na yango Jehova abiangamaki na bagnostique mokeli na yo, oyo azali ndenge moko na ophiomorphos, nyoka, Satana to mabe. Malamu. Bongo tobaloli yango na masoneri, mpe bato na kati na Eglise Catholique Romaine. Bokanisa ete esalamaki mpe ebisa, ebimisamaki na lingomba na bajesuite, mpe tozali na liteya mobimba mpo na yango, makambo mabombani na nsima na mangomba na molili. Bokanisa lisusu yango. La doctrine secrète 1, page 480. Ndimbola na bato na kati ekoki ntango mosusu komema alima moke na mobulu wana, mpo ete Biblia elobi sikoyo likambo liyokani na yango. Totala yango na emoneli na bato na kati wana. Blavatsky alobi na oyo wapi Jehova akomi Saturne mpe Mikael na banje na ye. Boni, ezali likambo na ntina te? Mpe bandima lisusu ete Jehova azali Mikael. Satana mpe banje batomboki na ye na kolanda molende na nkuku na bato bamipesi makasi na komona mopakano nyonso lokola demon. Ok. Likambo na ntina, tokomisa yango kutu polele. La Doctrine Secrète, volume 2, page 598, ete Mikael wana azali kaka Jehovah ye moko, moko na milimo na se na kitoko. Ok, sikoyo soki totali lisolo oyo, tomoni ete Mikael oyo azali oyo Nzambe azali mpe banje na ye bazali kobunda na dragon oyo abwakamaki na mokili oyo, nyoka. Bazali kobalola yango mpe koloba te moto mabe azali Jehova, kasi bazali na bonsomi na koloba yango lisusu. Oyo ezali likambo eyebani eutelo te, ete moto malamu azali oyo abwakamaki na mokili awa sikoyo. Bongo bandimi na suka ete alongolamaki kuna likolo mpe abwakami libanda. Bongo totala La Doctrine Secrète, volume 1, page 71. Diabolo abiangami sikoyo molili na molingomba, nzoka na Biblia abiangami mwana na Nzambe, monzoto na pole na ntongo ntongo. Lucifer ezali wana likanisi mobimba na botongami na endimeli na kati na lisosoli. Mpo na nini archange na liboso, ye oyo abimeli longwa na mozindo na kobebisama, abiangami Lux, Lucifer, mwana na pole na ntongo to moi na ntongo na moto na lolendo? Abongolamaki na lingomba, akomi Lucifer na to Satana, mpo ete ye azali likolo koleka mpe mokolo mokolo koleka Jehova, mpe abongaki kopesama mbeka na endimeli na sika. Oh, ezali koswa. Apocalypse 12:9. Dragon yango monene abwakami, ye nyoka na kalakala oyo abiangami motelemeli mpe Satana, mobebisi na bato na mokili mobimba, abwakami na ye elongo. Wana nde Biblia elobi. Okoki kopona soki olingi kondima moko to mosusu. Biblia elobi ye abwakamaki libanda. Ata na bato na kati na maçonnerie bayebi ete ye wana azali kokonza na mokili abwakamaki libanda, kasi balobi akozongisama. Biblia elobi bongo te. Apocalypse 12 10 11. Nayoki mongongo makasi kati na likolo koloba ete: "Sasa ipi lobiko na nguya na bokonzi na Nzambe na biso na bokonzi na Kristo na ye esili koya, mpo ete mofundi na bandeko na biso oyo akofundaka bango na liboso na Nzambe butu na moi asili kobwakama." Bongo Biblia elobi diabolo azali awa na se, moto malamu te. Bango baleki ye zambi na makila na mwana na mpate mpe na maloba na litatoli na bango, mpe balingaki bomoi na bango te ata kino kufa. Bongo awa Yesu ayaki na mokili oyo, akufelaki biso, alakisaki biso ete Nzambe azali bolingo. Ezali na bosolo mosusu koleka oyo te. Nzambe azali bolingo. Mpe bokoki kondima lokuta na bango to bokoki kondima oyo. Apocalypse 12 9, 26, 12 26. Na bongo bosepela, e likolo, mpe biso mpe bino bafandi wana. Ezali ebele na banje mpo ete bazalaki mpe na ntango molai na mpasi. Etumba oyo ekokoba mpo na ntango molai. Mawa na mokili mpe na mai monene. Wana ezali bato bikolo, mpo ete Satana akiteli bino na kongala mingi, awa eyebi ye ete azali na mwa elaka mokuse. Bongo Nzambe akokomisa ntango na ye mokuse. Nzambe akokomisa bowumeli na ye na masumu mokuse. Na bongo soki totali na baverse na ebandeli na Apocalypse chapitre 12, elembo monene emonanaki kati na likolo, mwasi oyo asili kolata moi, ezali lingomba na Nzambe na nguya na Yesu Kristo na nsima na yango, mpe sanza ezalaki na se na matambe na ye. Wana ezali mibeko mpe bibundeli mpo na kobundisa yango. Pole na moke, biso tozali kolakisa pole monene. Na motole na minzoto 12 na mutu na ye, ezali na bikolo 12 na Israele. Ezalaki na bantoma 12 na lingomba na ebandeli. Azalaki na zemi mpe angangaki na mpasi mpe na bolozi na ye na kobota, mpo na kobota. Sikoyo tokende mpe totala mwasi oyo na mozindo moke. Malaki 4:2. Kasi mpo na bino bato baoyo bakotosaka nkombo na ngai, moi na boyengebene ekobimela bino na kobikisa kati na mapapu na, ba, na, na kobikisa kati na mapapu na yango. Bongo Yesu abiangami moi, moi na boyengebene. Sikoyo Lucifer azwi elembo na moi oyo epesami na Yesu Kristo mpe amipesi yango, amipesi makambo nyonso, abaloli nsango malamu nyonso. Mokitani na ye akowumela ntango nyonso, kiti na ye na bokonzi ekozala liboso na ngai pela moko moi. Psaume 89:36. Bongo moi ezwami lokola elembo na Yesu, mpe Satana azwi elembo yango asaleli mpo na losambo na ye. Na suka yango ekowumela seko na seko pela moko sanza. Pela moko motatoli na likolo na solo. Motatoli na nini? Sanza esalaka nini mpo ete biso tomona yango? Etindikaka pole na moi. Bongo motatoli moyengebene, sanza na nse na makolo na matambe na ye ezali kolakisa nkembo na Yesu Klisto mpo na mokili. Wana bazali bato na ye, kaka bato na ye nde bakoki kosala yango, mpo ete Yesu asengami kolakisa nkembo na ye te, azali nde nkembo na ye moko. Bongo wana bazali bato na Nzambe. 1 Pierre 2,9 Nde bino bozali libota liponami, banganga na bokonzi, libota na bule, bato baponami. Oyo nde esengeli biso tozala. Jeremie 6 verset 2 yango polele koleka moke. Nakobebisa mwasi na bonzenga mpe na bolembu, mwana mwasi na Sion. Boye awa ezali bokokanisi. Bato na Nzambe bakokanisami na mwasi na bonzenga. Sion. Boni bazalaki bongo? Botika toluka kondimisama Esaïe 51 16 mpe ete naloba na Sion ete yo, oyo, yo ozali bato na ngai. Bongo tozali na bokokanisi, bato na Nzambe bakokanisami na mwasi na bonzenga mpe na bolembu. Esaïe 54 5 mpo ete motongi na yo azali mobali na yo, Nkombo na ye ete Yawe na bibele, mpe oyo na bule na Israele azali mosikoli na yo, ye abiangami ete Nzambe na mokili mobimba, mpo ete Yawe abiangi yo lokola mwasi oyo atikami mpe apesami mpasi na molimo, lokola mwasi na ntango na bolenge wana ebwakami ye, Nzambe na yo alobi bongo. Bongo awa ezali Marie to ezali bato na Nzambe? Ezali solo bato na Nzambe. Oze 2:19 Nakobalisa yo ete obalana na ngai libela, nakobalanisa yo ete obala ngai na sembo mpe na boyengebene mpe na boboto mpe na ngolu, nakobalisa yo ete obala ngai na solo, okoyeba mpe Yawe. Bongo tobalisami na Yesu oyo li, Bongo to, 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 tobalisami na Yesu Klisto. Libala ezali elembo na boyokani kati na Klisto na bato na ye. Ezali mawa ete mabala mazali kolakisa ntango nyonso boyokani wana te, kasi ebongi ezala, ebongi ezala. Mibali, bolinga basi na bino lokola Nkolo alingi lingomba na ye. Mpe Nzambe na ngai azali kosalisa ngai na makasi te mpo na kosala likambo moko. Atikala kobenda ngai makolo te. Akelaki ngai moto na bonsomi. Bongo bopona. Soki bolingi kopona moko, ezali malamu. Soki bolingi kopona mosusu, wana ezali mpe malamu. Kasi nakolela. Yango nde solo, alobaki. Zambi nazali na mposa monene mpo na bino lokola mposa na Nzambe, mposa na moto te. Nabalisi bino epai na mobali moko ete nakomisa bino epai na Klisto lokola moseka na libala. 2 Corinthiens 11:2. Elembo ezali wana, ezali kokamwisa. Mwasi azali lingomba. Azalaki na zemi mpe angangaki na mpasi mpe na bolozi na ye na kobota. Apocalypse 12, 2. Aboti mwana mobali oyo akokengela mabota nyonso na mpimbo na ebende, mpe mwana na ye akamatami na likolo epai na Nzambe na kiti na bokonzi na ye. Bongo Masiya akoya mpo na bato na Nzambe. Jean 4, 22 Bino bozali kosambela yango eyebi bino te. Yesu alobi na mwasi na libulu, biso wana azali koloba lokola Moyuda, tozali kosambela oyo eyebi biso, mpo ete lobiko euti na Bayuda, bato na Nzambe, bato na Kristo, bato na Kristo akoya mpona eh, Kristo akoya mpona bato na Nzambe. Psaume 2, 7, 9 Nakobimisa mobeko ete, Yawe alobaki na ngai ete, Yo ozali mwana na ngai, lelo ngai naboti yo, lomba ngai mpe nakopesa yo mabota lokola libula na yo, mpe kino nsuka na mokili ete ezala na yo. Okotuta bango na lingenda na ebende, okobuka bango lokola mbeki na moyemi. Mbeki na moyemi. Nzambe akozala molongi na etumba monene oyo. Apocalypse 19:15 elo, e, elobi na monoko na ye mopanga na kopela ebimi na ntina ete, mabu, e, ete abola mabota nyonso, ye akokengela bango na mpimbo na ebende, ye akonyata ekamelo na vinyo na koka na kongala na nkele na Nzambe mozwi na nguya nyonso. Nkanda na Nzambe ezali nkanda na biso te, esopani na kozanga, esopani na kozanga nkanda, esopani na mai na miso. Apocalypse 12:13 Elembo mosusu emonani na likolo, dragon motane monene oyo azali na mitu nsambo na maseke zomi mpe na mitu na ye mitole na bokonzi nsambo. Mokondo na ye ebe, mokondo na ye ebendi ndambo na misato na minzoto na likolo. Satana azali awa na se sikoyo, atelemi liboso na mwasi oyo alingi kobota na ntina ete alia mwana na ye soko aboti ntango nini. Mpe ntango Yesu abotamaki, ye abungamaki mpe azelaki mpo na koboma mwana wana. Atindaki basoda na Rome. bakende koboma bana nyonso oyo bazalaki na Bethlehem mpe na nzingazinga. Mpe mikuwa na mitu ezalaki bisika nyonso. Nde lelo ata na ba, na bandako misusu na bansango bokoki komona mikuwa na mitu mpe ba, bokomona e, ezali bana baoyo bakoloba ezali bana oyo Arode abomaki mpe babomaki bango na kozanga mawa, kasi Nzambe azwaki mwana na ye mpe bakimelaki na Egypte, kasi na suka abomaki ye eh, babomaki eh, abomaki ye mpe abakaki ye na ekulusu. Zambi lifuti na lisumu ezali kufa, nde Nzambe akopesa likabo mpamba, likabo na ye bomoi na seko kati na Yesu Kristo Nkolo na biso. Romains 6:23. Nsima abutaki na likolo, wapi afandi na loboko mobali na Tata, mpe akozonga kozwa bokonzi na ye na mabondeli na ete biso nyonso tozala na mopanzi na ye. Sikoyo mopanzi na motelemeli, totala oyo nano. Hebreu 2:14. Na bongo awa ezali bana kosangana na makila mpe na mosuni, bobele bongo ye mpe asangani na yango na ntina ete na nzela na kufa, ye wana oyo na mabe. Bongo diabolo akanisaki abetaki ye, akanisaki alembolaki ye. Kasi kokweisama monene koleka emonani na miso ebalukaki ekomi elonga monene koleka na bikeke nyonso. Bongo na Boyokani na Kala, lingomba likonzamaki mpe libatelamaki na Nzambe wana ekokaki koloba mpe kobota Masiya. Apocalypse 12:13 Mpe dragon abengani mwasi oyo abotaki mwana mobali yango. Boni, awa ezali Marie? To nini dragon asalaki nsima na kobutama na Nkolo na likolo? Asalaki nini? Anyokolaki bato na Nzambe. Bongo dragon, Satana, sikoyo akei mpo na baoyo bazali koteya Yesu Klisto. Apocalypse 12:6 Mwasi akimi na lisobe, ezali esika na na bato na, nza, na bato eh, na kokimela na bato bato nyonso te. Lisobe esika ezangi mai, esika ebatami, esika na yango moko. Kuna ezalaki ye na esika ebongisami na Nzambe ete aleisama wana mikolo 1260. Apocalypse 12. Sikoyo tosilaki koyoka yango liboso. Totala nano na bokokani na ndinga na Hebreu wana. Mikolo 1260. Soki tokei na Apocalypse 12:14, tozali na elembo moko wana. Mpe mwasi, ezali mwasi wana, mapapu mibale na mpongo monene mapesami na mwasi ete apumbwa na lisobe na esika na ye kuna aleisami ntango moko, ntango mibale, mpe ndambo na ntango mpo na kokima nyoka yango. Bongo tozali na ntango mibale epesami awa, mikolo 1260, ntango moko, ntango mibale, mpe ndambo na ntango. Kasi tozali na elembo ndenge moko, tozali na mwasi, tozali na lisobe, mpe tozali na ntango wana. Elingi koloba na biso nini? Ezali ntango moko na ndenge na bosakoli, ezali ntango moko. Natieli yo mokolo moko mpo na mbula moko, Ezekiel 4:6. Bongo yango ekolinga koloba mikolo na bosakoli 1260, ekomisi yango mbula 1260 na solo. Mpe tozali na bantango oyo na Daniel 7:25, ntango moko, ntango mibale, mpe ndambo na ntango. Daniel 12:7, ntango moko, ntango mibale, ndambo, ndambo na ntango, mbula misato na ndambo na bosakoli, ntango misato, ntango misato na ndambo, mbala 360 esali 1260, sanza 42, sanza 42 na bosakoli, mikolo 30 na sanza moko. Wana ezalaki sanza na ba Hebreu. 30 fois 42 esali 1260, 1260, 1260, ntango moko, ntango mibale, mpe ndambo na ntango, sanza 42, 1 2 3 4 5 6 7 mbala nsambo. Nsambo ezali motuya na bokokisami. Bokonzi oyo ezwi esika na Nzambe ezwi mbala nsambo. Sikoyo tosilaki kolobela yango liboso ntango na mikolo 1260, ntango tolobelaki Apocalypse 11. Bongo na kokota na mozindo te, toloba kaka na ete bokonzi na pape na solo ebendaki ebandaki na mbula 538 mpe esukaki na 1798 na pota na, na pota na komonana na miso ntango pape atindamaki na bowumbu mpe Napoleon alobaki ete bokonzi na pape esukisamaki. Na bongo Biblia elobi, Mpota ekobika mpe akondimisama lisusu lokola nyama, mpe mokili mobimba bakobila ye. Kasi na ntango oyo na mikolo 1260 longwa na mbula 538 kino 1798, bokonzi na pape enyokolaki makasi bato na Nzambe oyo bakimaki mpe babatamaki bango moko na lisobe. Nombre 1 51 53 mongongo mongombo ezalaki kati na bato mpe Jean 1 14 Yesu kati na bato na ye mongombo nzela na lobiko Yesu ekuke Yesu mbeka Yesu ye moko azali kosukola yo Yesu pole na mokili molobeli li, lipa na bomoi ye oyo azali kobatela biso na litomba na mibeko yango nde lisolo na mongombo azipi biso na bosembo na ye ete bato nyonso batelema mpo na Yesu Klisto. Lingomba na lisobe mpe mongombo na lisobe bokokani kitoko kati na bokokani na kala, boyokani na kala na boyokani na sika. Bongo mposa na Satana ezalaki na koluka na kobundisa lingomba na Nzambe. Azalaki na nkanda makasi, alongaki, alongaki Yesu Klisto te. Yesu Klisto asekwaki na kufa, ayebaki ete abungisaki etumba na ye mpe sikoyo akomaki na nkanda makasi. Nani alingi akoma mopanga na ye? Eglise eh, Apocalypse 17, namonaki mwasi afandi na nyama motane oyo atondi na nkombo na kotuka. Tolobaki yango na mozindo. Na elongi na ye nkombo na libombani ekomami ete Babilone monene, mama na pite na bosoto na mokili. Apocalypse 17:15, tolobelaki yango na mozindo. Libombani Babilone monene, mboka na Babilone ebandaki ntango Nzambe akotisaki mobulu na minoko na Tour de Babel. Liloba Babilone na Apocalypse elakisi nsambela na mobulu, mpe Babel ekuke mosusu kino na Nzambe, nzela mosusu na kobikela. Bongo lingomba oyo elakisi nini? Liboso, ezali kolakisa bokonzi na moto. Na mibale, liloba na moto, babongolaki liloba na Nzambe, bazali bato oyo bakopesa mibeko. Misala na moto, ndenge nini kobikisama na nzela na misala na bino? Mibeko na moto, ndenge nini babongolaki yango ekomi mibeko na bato? Mibeko na moto. Malamu, Nzambe alobi na biso esengi topona. 1 Roi 18 21 Eli abelemaki na bato nyonso ye ete kino ntango nini bino bokotambolaka bokotambola-tambola na nzela mibale ekeseni? Soki Yawe azali Nzambe, bobila ye, nde soki Baal, bobila ye. Boni, kopona ezali wana te? Iyo, tozali kaka na bonsomi na kopona. Matondo Nzambe! Bongo lolenge oyo nakokuta kipakano na ndambo na nzela ebimisamaki na ebandeli, bato na bosembo bamekaki kokanga mopepe wana, kasi botombokeli Nzambe ekotaki kino lingomba kolongola liboke moke batikalaki ebebisamaki na bizaleli na bapakano. Les deux Babylone, page 93. Bongo kipakano ekotaki na lingomba elati kazaka lokola boklisto. Tomonaki bilembo ndambo na sanza to ndambo na sanza Monzoto elakisi kobotama na Masiya oyo akopesa bino nguya mpo bokoma banzambe mpe boumela seko. Mpe bazalaki na lolenge wana na Mesopotamie, ndenge bazalaki na yango na Egypte, wapi bazalaki na bomisato, Isis, Horus, Set. Ba-Gnostique babalolaki nsango malamu nyonso, bakomisi biso Nzambe mpe Yesu Klisto akomi diabolo. Moi ekomi mopesi na bomoi na moto, nyoka mopesi na bomoi na molimo, mpe Aesclapius akomi nyoka apesaka bomoi na mpe Nzambe nyoka. Mpe na bisika nyonso akomaki mobikisi monene na makono, bongo na medecine mpe na makambo na nkisi to farmasi. Farmasia elingi koloba kindoki, ezali nkombo moko. Liloba na kindoki ezali farmasia. Ndenge moko na oyo awa, akozala mobikisi na makono. Bongo tozali na libombani na lisumu, 2 Thessaloniciens 2, 2, 2, 7, libombani Babylone monene, Apocalypse 17, 5. Boye lolenge mosusu na lobiko. 2 Timothee 4, 4, bakopengwa longwa na makambo na koyoka makambo na solo, bakobongwa koyoka masese na mpamba. Ndenge nini bozali kobondisa mwasi na nzoto mpe na molimo? Na ntina na ntango na kozanga boyebi, Nzambe akanisi. Nalingaka makomi oyo, Acte 17:30. Mpo ete motuna ezalaka ntango nyonso kopesama, ekozala nini mpo na bato oyo na mpamba baoyo bayebi te? Ekozala ndenge nini mpo na bato nyonso oyo mpamba bazali lelo na Eglise Katolike, baoyo bazali kosambela Nzambe na kotalela maloba na malamu na lisosoli na bango? Ekozala nini mpo na bango? Bango nyonso bakobungisama? Te! Na ntina na ntango na kozanga boyebi, Nzambe akanisi kozanga boyebi na bango. Akangaki biso, asambisi bango na kolandela pole bazwi mpe na kolandela komipesa na kosala malamu na kotalela ntango boyebi na bango. Wana azali Nzambe malamu, nalingi yango. Na bongo ye oyo ayebi kosala malamu nde akosalaka boye te, azali, ezali ye na ye lisumu. Jacques 4:17. Oups, awa ezali mobulu. Na ndenge mosusu, soki oyebi malamu na mabe mpe ozali kosala yango te, nini ekosalama? Wana ezali lisumu mpo na yo, wana okomi mosumuki. Malamu, moto oyo e, malamu elingi koloba Constantin akomaki, akomaki mibeko na liboso mitelemelaki mibeko na Nzambe, mpe moto nyonso oyo azalaki kolinga na ebandeli na boklisto kotosa te azalaki konyokwama. Kasi bango baleki ye zambi na makila na mwana na mpate mpe maloba na litatoli na bango, mpe balingaki bomoi na bango te ata kino kufa. Apocalypse 12:11. Bongo baoyo banyokwami bazalaki na mpasi na etumba monene wana na dragon. Bongo boklisto na ebandeli efandisamaki mobimba mpe na nyonso na Liloba na Nzambe, mpe bandimaki ete balongi, balongi bobele mpo na likabo na ngolu na Ye na nzela na lisiko ezali kati na Yesu Klisto. Romains 3:24. Ezali na eloko moko te ekoki kobendela ngai likambo moko na Nzambe. Eloko te. Misala kitoko oyo nazwi lizali e, e, ezali litomba na nguya na ye na lobiko. Bongo nakoki te kosomba nzela na ngai mpo na kokende na lola te. Nakoki kokokisa mosolo na kitunga, kokotisa mosolo na kitunga te mpo masumu na ngai malongwa. Bongo te, nakoki kosala yango te. Kasi ezali nde wana lingomba na Moyen Age bateyaki. Bongo lingomba na Nzambe ezali solo koyokana na yango te na mobimba. Ezali bokonzi na Nzambe, ezali liloba na Nzambe, bolingo na Nzambe, mibeko na Nzambe, mateya na Nzambe. Sikoyo Robert Schuller alobi nini mpo na yango? Alobi te oyo nyonso tozwi ezali mabe, ebongi tolongola likanisi wana oyo ete lingomba efandisami na Nzambe. Ekoki kozala nini? Efandisami na moto. Boni, tozongi wana na losambo na Babilone, iyo to te? Azali koteya nsambela na Bababilonien, bongo ezali eteni na Babilone. Mateya na ye ezali bongo. Bongo lolenge mibale ekeseni mpenza na losambo etutani. Mwasi alati bilamba motane mwindo na motane mondo, eh, ekembisi nzoto na wolo na mabanga kitoko na mangaliti, mpe azalaki na kopo na wolo na loboko na ye etondaki na, boso, na bosoto mpe na mbindo na pite na ye. Topeselaki liteya mobimba na yango, nakozongela yango, kasi nde, na, nde ntina na lolenge wana. Apocalypse 17 1 2 yaka na kotalisa yo ekateli ekatameli mwasi monene na pite oyo afandi na mai mingi, oyo bakonzi na mokili. Mawa mingi, tomonaki yango, topesaki liteya na ONU mpe na bokonzi na sika na mokili mobimba. Basalaki na ye pite mpe bafandi, bafandi na mokili balangi vinyo na pite na ye, mpe mokili mobimba elingi mateya wana na lokuta oyo ezali na Biblia te. Boklisto, Boklisto ekomi na bato ebele mpe bongo ekomi sambela na bato ebele. Bakomi ebele koleka ndenge bazalaki liboso. Lokuta mpe mbeba sikoyo ekoti na lingomba lokola mbonge na mai. Histoire de l'Eglise de Warey, page 54. Ezali nde likambo. Apocalypse elobaki ete bankoto na bato bakokosama lokola mateya na lokuta na Babilone na kala makoti na lingomba. Mpo na nini? Ephésiens 6:12 Zambi tozali kobunda na mosuni mpe makila te, kasi na bisika na lokumu mpe na nguya mpe na mikonzi na mokili oyo na molili mpe na milimo mabe kati na likolo. Tozali kosambela Nzambe, mpe soki tomeki kosambela Nzambe, tozali na nkanda na nyoka likolo na biso, mpe bato ebele bazongaki nsima na to bazali kolanda ye. Kasi soki botikali elongo na Klisto, wana ezali etumba na yo. Okobunda na yango, mpe ntango ekotikala kokoma te kino okokota na lilita nde okotelema lisusu liboso na monguna oyo te. Kasi nsango malamu ezali oyo ete okotelemela ye yo moko te. Moto moko azali oyo aleki ye na nyonso, oyo abwakaki ye libanda na lola, mpe ye akobwaka ye libanda na bomoi na yo mpe. Mpe yango nde endimiseli na yango. Botala ndenge nini bato ebele na mokili oyo basokolami mpo na Liloba na Nzambe bakoki kobundisa yango te. Bongo liloba na mokonzi na Babilone euti na kiti na ye na bokonzi na bokonzi na Nzambe moye ezalaki mibeko. Nyonso ezalaki, azalaki koloba ezali mobeko. Kasi Biblia elobi, Ye azali mutu na nzoto, Yango lingomba. Yesu azali mutu, ye ebandeli, mobotami na liboso kati na bakufi, na ntina ete azala liboso kati na biloko nyonso. Colossiens 1, 18. Bongo makonzi mibale. Lelo tozali na bokonzi na pape, alobi bokonzi nyonso na se na makolo na ngai, mpe tozali na boklisto, boklisto na solo oyo elobi bokonzi nyonso na se na makolo na Yesu. Mpe bango nyonso mibale bakoki koyokana te kaka na kozanga boyokani. Mpe mobulu ekokoma, lisolo ezali komizongela. Okosala ekeko mpo na yo te, okokumbamela yango te to kosalela yango te. Exode 24:5. Bongo bazalaki na oyo na komona na miso. Lelo tozali ntango mosusu na bikeko na, na molimo basali, kasi ezali wana. Botala makambo Ezekiel alobaki mpo na ntango na ye. Ezekiel 8:16. Na lopango na ndako na, na Yawe oyo na katikati, mpe tala babali soko 25 batelemaki epai na ekuke na tempelo na Yawe na kati na basalani mpe na etumbelo, bapesaki mokongo na tempelo na Yawe mpe batiaki bilongi epai na ebimelo na ntango mpe basambelaki moi epai na ebimelo na ntango. Nzokande bapesaki mokongo na tempelo mpe batalaki na este. Likambo na ntina, bongo mikongo na bango ezalaki wana mpe moi ezalaki nzambe monene na mokili na molili. Ezali maloba na ntina monene. Moi ezalaki na, bas, na basambeli na ntango wana na Perse mpe na mboka misusu oyo ezali na solo eloko na bokonzi na ndenge mokonzi mpo na moi. Moi ezalaki na basambeli na ntango wana na Perse mpe na mboka misusu oyo ezali na solo eloko na bokonzi na ndenge na bokonzi mpo na moi ekomisi yango elembo na Yesu, moi na boyengebene. Na bongo lingomba na bamboka wana emonani neti balobaki, Bobatela nkombo wana na kala na bapakano, ekotikala etiami pembeni, ebulisami, mpe dimanche oyo na bapakano epesamaki na Balder ekomaki dimanche na baklisto, ebulisami na Yesu. Le Monde catholique, mars 1894, page 809. Dimanche lokola mokolo monene oyo bapakano bazalaki kosambela mokili wana moi, baklisto bakanisaki malamu kobatela mokolo moko mpe na nkombo moko na yango nde bamonanaki mabe te mpe bazalaki kobebisa kobongola mitema na bapakano te. Bongo yango nde Eglise Katolike elobi. Basalaki, bazwaki yango kaka, mpe losambo na kala na moi ezali na bomoi mpe ezali koumela lelo. Na Egypte, moi ezalaki kolakisama na elembo monene motane. Tokolobela elembo motane na eteni na nsuka, mpe tokokamwa wapi ezali komonana lelo. Mpe na solo, kobotama na nzambe moi, awa tozali na nzambe mwasi Nut, azali kobota moi, tempelo na Hathor, ye wana azali kozikisa moi mpe azali kobota ye mpe abotami. Awa bozali na lolenge moko na losambo wana na ba Egyptien likolo kuna, moi ezali kobotama, nsima aboti mpe nzambe moi abotami. Ndenge moko na sambela na ba Aztèque, nzambe moi abotami na mwasi. Awa bozali na kiti na bokonzi na bakonzi na Sri Lanka. Awa bozali na moi likolo kuna lokola eteni losambo. Kiti na bokonzi na Faraon ezalaki na moi likolo na yango, mpe kiti na bokonzi na Barome ezalaki na disque solaire likolo na yango. Bongo bazalaki bongo, bango nyonso na lolenge na losambo na bapakano. Soki bokei na boyebi na makambo na Egypte, bokokuta disque motane na, ka, na kati na maseke, mpe bokomona mpe bankosi basimbi diske na moi na mapata mosika. Ezalaki na kati na losambo na Baegyptien. Bongo soki totali na mikolo na biso, lundi ezalaki mokolo na sanza mpe esalelo na ba Anglo-Saxon mpe na nzambe na bamboka na Scandinavie, Tyr, moko na banzambe na kala koleka na boyebi na nzambe na nord, akomaki kozwama lokola Mars, mpe tokomi na tis dagre to mardi lelo. Mercredi ewuti na Oden, ayeba, eyebani, ayebani mpe lokola Odin, mpe Thor, nzambe na kake na ba-Germanique. Na ebandeli akomaki jeudi ndenge azalaki elongo na nzambe na ba Romain, Jupiter, Balder, bango oyo nyonso awa. Mokolo na Saturne to samedi elandamaki na dimanche, mokolo na kopema mpe na masano, ndenge ezali kobatelama lelo. UNESCO, wana ezali mokanda na UNESCO. Bongo bazali koyebisa biso lelo lolenge na biso mobimba, boumeli na biso mobimba efandisami na losambo na moi na bapakano. Soki botali na Glovaniani, eza, azalaki na moi kaka wana mpe bilembo oyo bokonzi na papa azali kosalela lelo mpe bilembo na bamason. eleki koleka oyo ekoki kokomama. Ezali na liteya mosusu na mateya oyo ebyangami Vinya na Babilone, soki bolingi komona bilembo nyonso na Eglise Katolike oyo ezali kolobela losambo na moi. Isis Horus 7, elembo na lingomba na ba Jesuites, elingi koloba Isis Horus 7, bomisato na ba Egyptiens, mpe bokoki kobimisa bilembo nyonso oyo na kati na basilique. Likambo na kokamwa koleka, ba ekulusu oyo awa, bilembo na bandeke, bilembo nyonso na ba nzambe na losambo na moi na bapakano, mpe oyo ezali na ntina monene likolo awa, oyo azali nzambe moi Helios na lilita na bapakano, bakundolaki yango na 1700, 1574 na se na basilique Saint-Pierre. Bomoni, Vatican ezali bazali kotonga likolo na bisika na tempelo na bapakano. Na solo, katedrale nyonso na mokili etongami likolo na esika na tempelo na bapakano, esika ekoki kosalema mpe mibeko na kolanda ekozala wana. Bazali mpe kotonga esika ekoki kosalama etali na est, oyo ezali solo likambo Biblia elobi te na likambo wana. Soki bokei na Place du Vatican, bokomona yika na moi monene koleka nyonso na mokili, yika na kati na yika etelemeli, etelemeli kiti na, na kiti na bokonzi na Nzambe. Oyo ezali yika na kati na yika, oyo ezali yika na biteni mwambe, ebyangami yika na moi, mpe bo, o, ezali koloba solo, oyo ezali kiti na bokonzi na Nzambe. Oyo ezali elembo na Shamash, mpe bokomona baekulusu na yango mibale, moko na songe, mosusu ezali molongo na kobendama. Oyo na kobendama elakisi mwasi, oyo na songe elakisi mobali. Oyo ezali elembo na Shamash, mpe Shamash azalaki na solo nzambe oyo akokani na Pan. Pan azalaki nzambe na zamba. Diane azalaki mwasi na ye, azalaki nzambe mwasi na zamba. Bongo soki bolingi komona na ndako na mosala na bino na makambo na zamba, bokende kotala elembo na yango. Oyo na bino wana, namonaki yango lelo na esika na bino na makambo na zamba, ezali elembo na Shamash. Likambo na ntina koleka. Mpe boyebi ete bazamba wana ekomi bule mikolo oyo mpo ete Pan azalaki kuna. Elembo mosusu ezali kuna likolo, juin na cylindre na Baperse, mpe wana bozali na elembo na bandimi na Zoroastre likolo kuna, mpe awa bokoki komona yango na Bombay, ezali kosalelama lelo, bokomona yango na bonganga na losambo na Zoroastre oyo ezali lelo. Oyo ezali lolenge na losambo, lolemo na moto ezali elembo na moi na Bombay, baoyo bazali banganga bazali kosalela lolemo na moto, bilembo na Shamash, bilembo na losambo na moi. Bokokuta na Buddhisme, bokokuta yango na Islam, bokokuta yango na losambo na Yin Yang, boyebi na malamu mpe na mabe, boyebi na malamu mpe na mabe, mobali mwasi, ankh, bokomona yango nyonso na bisika nyonso. Vishnu, Zoroastre, Quetzalcoatl, awa bozali na Michutom, bokomona yango na bakatedrale na Eglise Catholique Romaine, bisika nyonso ezali losambo na moi na bapakano na ndenge na yango na solo. Bokomona Chanuk na, na mandanda, mindanda eko, minda ekopelaka 1, 2, 3, 4, 5 kino na 9. Nakamwaki ntango nazalaki na Israele mpe namonaki mabendele na minora na babuji 9, mpe nakanisaki nini ezali kokomela bango. Oyo ezali kipakano na mpwasa etiami na bifelo na bango na bisika nyonso na Israele. Soki bokoti na Hinduisme, elef motuya na liboso, oyo na liboso wana ezali na bilembo na moi na likolo na yango. Hauda afandi na nzoko apakolami na bililingi na moi, banzoko na Hinduisme. Elef elingi koloba oyo na liboso, oyo na liboso moko ezali elembo na Lucifer. Soki bokendaki na sambela na kala, Horus elakisamaki lokola ndeke na kolia. Soki bokoti na bansambela na Inde, ezali mpe ndenge wana balakisi nzambe na bango. Soki bokoti na bandoki na Inde, bashamans, bokomona lolenge na losambo na moi na mokongo na bango. Wana ezali lolenge na losambo na bango lelo. Eloko moko ebongwani te. Soki bokei na mboka na ba Asante, bazali na Anubis kuna, bazali na fungola na ndenge moko na oyo na pape, bazali na lolenge nyonso na moi, sanza mpe mizoto mpe bilamba nyonso na kala oyo bokokuta na ndakisa na bamboka na Orient, ezali na bilembo nyonso na losambo na moi. Bongo oyo ezali lingomba na bakarismatike bakei kosambela na Israele. Bilembo nini oyo bazali na yango na nkingo na bango? Yango ezali kosala nini na boklisto? Ezali bongo losambo na moi, eloko mosusu te. Bozali awa na losambo na moi ezali komonana lelo. Awa ezali na Angleterre, awa ezali na Stonehenge, mpe wana bozali na badruide. Bomona ndenge nini badruide balati kitoko lokola bamamelo. Na solo bokeseni ezali te, kaka oyo ete bamamelo bayebi te ete bazali na losambo na badruide, mpe ezali mawa mingi. Milulu na losambo na moi na Europe, kokatisa moto, likambo moko Nzambe apekisi, milulu na badruide na Stonehenge na ndakisa. Sikoyo Stonehenge ezali esika moko na ntina monene. Bomoni, na Stonehenge e, bozali na bacercle na mabanga. Sikoyo na ebandeli ezalaki na nzela ezali komema kino na cercle wana. Nzela wana esalamaki na mabanga milai. Bongo mbula ebele nsima, oyo basalaki, bazipaki likolo na mabanga milai mpe batiaki etonga likolo na yango, mpe yango ekomi etonga na solo na katedrale. Mpe na nsima, na bakatedrale na kala, bokozala na lopango lokola cercle, mpe soki bokei na katikati na lopango, bokomona libanga na katikati oyo ezali elembo na kati na katikati na yango ezali losambo na kipakano. Boyebi, na kobota mpe makambo nyonso na kitoko. Mpe soki botali na mapango wana na cercle, bokomona Pan, bokomona Diane, bokomona basi nyonso ebombani mala, malamu na mapango. Nakomaki na ebele na yango na Angleterre mpe na Europe, mpe ntango nyonso malamu kozwa na foto na likolo mpo na komona wapi bazali kaka na bitonga na ebandeli. Bongo lelo, soki bokoti na katedrale, bozali na nzela oyo molai mpe bozali na cercle, ezali lokola lininisi oyo eyebani lokola lininisi na moi, mpe makonzi milai oyo ekaboli mipanzi na bandako ezali ndenge moko na mabanga na Stonehenge. Ezali mpe na ntina ete bisika minene na losambo na moi lelo ezali kobima na oyo babiangi molongo na balaike. Le mbongo, soki bozwaki molongo mpe bolakisi yango longwa Stonehenge, ezalaki kokende na Paris na nzela na Rome, na nzela na bapiramide na Mecque, na molongo moko etelemi. Bisika minene na losambo na moi, lisolo na kokamwa. Na solo, na bakatedrale bokomona batiyo mpe biloko nyonso oyo na ntina. Bilembo na moi mpe na mpe bafeti na France, solstice na hiver, kokatisa moto ntango na feti na Saint Jean, ekeko moko na ekeke na 19, kokatisa moto, makambo ndenge bazali kosala lelo na feti na Saint Jean, bazali kino lelo kopelisa moto na kolakisa elonga na Nzambe moi, lelo ebiangami feti na Saint Jean. Mpe lelo soki bokei na mangomba na losambo na Orient, bokomona moko na moko na bango na koningana nyonso na bango, koningana na maboko na bango, mabina na bango, nyonso ezali milulu na moi. Mpe botala koningana oyo na maboko etelemi lokola boye, oyo ezali elembo na bapakano na kala, mpe bokonzi na pape basalelaka yango lokola lipamboli. Soki bokei na milulu na bamason, bokomona ete mangomba misusu na bamason bazali kosalela yango mpe malamu. Koyeba moto azali kokata seleka ndenge oyo. Bilenge mibali ba scout, na ndakisa, bakataka seleka ndenge wana, lolenge na losambo na moi na kipakano esalelami na bokonzi na pape mpe makambo nyonso wana. Bongo dragon abengani mwasi oyo abotaki mwana mobali yango. Mapapu mibale na mpongo monene mapesami na mwasi ete apumbwa na lisobe. Bokoki komona ndenge Satana azwi bilembo nyonso na Nzambe mpo na ye moko te. Asali likokani na makambo nyonso. Na solo, azali eloko te kaka likokani. Ete apumbwa na lisobe na esika na ye, kuna aleisami ntango moko, ntango mibale mpe ndambo na ntango mpo na kokima nyoka yango. 538 kino 1798, Ba-Vaudois, ba-Albigeois, ba-Huguenots bakimaki nkanda na ye. Na ndenge esalamaki, bamosusu babomamaki na kozanga mawa. Ba-Vaudois na lubwaku na Ba-Vaudois, mwasi na boyengebene na Nzambe, babatelaki mwinda na bosolo na kopela. Kasi lisumu na bango na makasi ezalaki bolingo na bango mpe botosi na bango mpo na makomi mpe molende na bango na kopela mpo na kobongola. Ebele kati na bango bazalaki na boyokani na sika mobimba na mateya na bango. Na solo, soki ezalaki na bato babangaka Nzambe, ezali nde bango wana na bopekisami na liloba na pembula na lingomba pembula matari. Elembo elakisi ete ba Vaudois bazalaki kobanga liwa te, bazalaki ete alandaki Klisto, balandaki Klisto mpe bazwaki mokano na kotosa mibeko na Nzambe. Oyo ezali likambo na ntina, wana ezalaki boyokani na mibeko na Nzambe te. Bongo Bavaudois banyokwamaki mpe ezwamaki na mokanda na Histoire de l'Inquisition du Moyen Age, ezali mokanda na makambo na kala. Motuya monene na bato babenganamaki na bandako na bango elongo na basi mpe na bango na bana na bango makolo ngulu na bolumbu. mpe bolumbu. Mingi na bango babomami na kozanga mawa, bazwaki bana mike, babukaki mitu na bango na mabanga. Na solo, bo, ba, botanga seleka na bajesuite mpe bokoyeba makambo basalelaki bango. Bakotisaki bango na mabulu na mabanga mpe bapelisaki moto mpe babomi bato ba, bomi batumbi bango na bomoi. Bazalaki solo na ndimbola mpo na bango, mpe mingi na bango babomamaki mpe bakangaki bango na bowumbu. Mpe esambiselo na Inquisition bakoki koyebisa biso makambo ebele na botombokeli na engomba, kozwela, moz, kozwela mokano na oyo akondimela mpe okosala. Yango wana na makomi na bantoma oyo tozali kopesa mobeko makasi oyo na ndenge nyonso bokoki kobebisa matombokeli nyonso oyo mpe kobebisa bango baoyo na diocèse na bino basili kobebisama na yango. Bokosalela bokonzi na lingomba na bango nyonso baoyo bazwami na boyokani na bango bakosenga kobandela na ekateli na bino te, mpe soki ekoki kosalama bokoki kosenga bakonzi na mboka mpe bato balimbisa bango na mopanga. Yango nde ekomami ekomaki ezali lisolo. Mpe bongo dragon anyokolaki mwasi, mpe Pape Leon azalaki na medaille asalaki to babimisamaki wapi azalaki na mwasi asimbi kopo na loboko na ye likolo na mokongo. Mpe lelo etikali kaka bitika na mabwaku na bavaudois na ndenge nini bato oyo baumelaki mpe nini basalaki na bisika ebele na bangomba mpe lingomba na esengo balakisaki Loyola, mobimisi na lingomba na ba-Jesuite, wana azali koboma batelemeli. Bango mibale bazalaki na mopanga na ye. Luther na Calvin bazalaki kotungisa mokili. Jean Hus azalaki moko na bateyi na liboso libo, eh, bapekisaki ye kosala misa mpe bandimaki ye kaka mpo na koloba. Wana ezalaki lipamboli mpe liboso na elobeli oyo oyo akokaki kosala azalaki ezalaki kaka koteya liloba na Nzambe kitoko. Bongo lolenge na losambo nyonso abwakamaki na mpe liloba na Nzambe ekomisamaki kitoko mpe ebiangaki bokonzi na Pape Babylone, mokonzi na Babylone. Oyo ezalaki lingomba na ye na ebandeli, oyo ezalaki efandelo na ye mpe likolo na efelo azalaki na elilingi na Pape amati na mbalata monene, mpe na mopanzi mosusu azalaki na elilingi na Yesu amati na mpunda. Mpe alobi, Nani azali likolo? Mosali to mokonzi? Motuno moko na ntina. Malamu, akufaki na etumbelo mpe batekaki ye. Awa bajembiki nzoto na ye na baoyo baboyaki bango, oyo ezali bikeko na baigeno, tolobelaki yango. Bongo oyo na Martin Luther mpe oyo na Melanchthon, oyo na moto oyo na malamu. Ntango mosusu bolingaka bato lokola Pierre, ntango mosusu bolingaka bato lokola Jean. Martin Luther, Jean Wycliffe, John Knox, Tyndale, Calvin, bango bazalaki bateyi minene. Nyoka abimisi mai na monoko na ye lokola ebale na nsima na mwasi. Bongo asalelaki nini? Asalelaki bikolo na mokili mpo na konyokola. Asalelaki mingi mboka na France. France akozala na makambo ebele na koloba mokolo moko na Clovis na lolenge nyonso asalamaki esalamaki na ntango na ba-Huguenot, monyokoli na ba-Albigeois, butu na Barthélemy, kobomama na ba-Huguenot na France bakozala na mokumba monene na kobimisa mpe bitumba na France. Makambo nyonso wana nde mabele bisika bifandi bato te mazipoli monoko na yango mpe mamemi ebale oyo ebimisi dragon na monoko na ye. Apocalypse 12 15 16, Apocalypse 15 17, 15 17, 17 15 elobi: Alobi na ngai mpe ete mai mamonaki yo kuna efandi mwasi na pite mazali bobolo, bibolo na bibele na mabota na minoko. Tokoki kokanisa te. Bongo bikolo batindamaki mpo na konyokola bato na Nzambe, kasi mabele esika mai ezalaki te ezipoli esika na yango. Bongo bakimaki, bakomaki na Etats-Unis. Bazali kofanda lelo awa na mboka, bakitani na bato wana na molende. Bakendaki na Afrike, babandaki boumeli na sika, mpe elembo na bango elakisi bonsomi, kasi mawa mingi na koswa na kati. Ezali elembo na bamason. Dragon ayokeli mwasi nkanda mpe akei kobunda etumba na bango batikalaki na libota na mwasi. Sikoyo, mwasi oyo akimaki na lisobe mpo na mikolo 1260. Wana ekomisi biso na mbula 1798. Mpe akimi na bisika bizangi bato, mpe mokili na sika ekomi na bato. Mpe mateya na baprotestant. mazwami na mokili na sika. Libanda na mateya na baprotestant oyo, baoyo batikalaki babimi. Dragon ayokeli mwasi nkanda, lingomba, mpe akei kobunda etumba na bango batikalaki na libota na mwasi. Sikoyo bazali banani? Malamu, awa ezali na lolenge baoyo batosaki, batosaki malako na Nzambe mpe bazalaki na matatoli na Yesu Klisto. Likanisi moke ezali awa, mpe esengeli toyeba na Biblia ezali na, azali nani. Nalingi koyeba nani wana etika oyo akokomisa dragon na nkanda, oyo azali kobatela malako na Nzambe mpe azali na matatoli na Yesu Klisto. Mpe yango elingi koloba nini? Malamu, Daniel alobi, na ntango yango Mikael, mokonzi monene oyo mobateli na bato na yo akotelema, mpe ntango na bolozi ekozala lokola ezalaki te longwa na ebandeli na mabota kino ntango yango, mpe nde na ntango yango bato na yo bakobi, bakobikisama, moto na moto oyo akomami na mokanda. Wow! Tokomi na ntango na nsuka mpenza. Mwasi na lisobe asuki. Dragon akomi sikoyo na nkanda na batikali batikali bakitani na ye, baoyo bazali kobatela malako na Nzambe mpe bazali na litatoli na Yesu. Kasi Mikaele akotelema liboso, akoki kobebisa bango mpe Nabebisaki yo, yo sherubin na mapapu masembwi, yango wana ngai nabimisaki moto na kati na yo, yango esilisaki yo, mpe ngai nabongolaki yo mputulu na moto na mokili. Ezekiel 28, 16, 18. Etumba oyo kati na makonzi oyo mibale, Mikaele na banje na ye mpe lingomba na ye mwasi, mpe kuna Satana na banje na ye mpe na lingomba na ye, mwasi na pite na Babilone. Bango mibale bakokoma na etumba na nsuka. Mpe ekozala na ntina koyeba soki mangomba nyonso mibale bakoki koyeba mosusu. Ekopesa mposa makasi oyo soki mopanzi moko balobi ezali bango, tokomona esengo na baoyo bazali kosala malako na ye, ete bazwa nguya na kolia na nzete na bomoi mpe mpo na kokota na bikuke na mboka. Apocalypse 22:14. Bongo ezali mpenza malamu mpo na kobatela mibeko na Nzambe mpo na kozwa esika na yo na lola te, kasi mpo ete oponi kotosa Nzambe na esika na kotosa moto. Yango nde mama na likambo. Ezali likambo na botosi ebimisami na bolingo. Kotosa te mpo na kozwa eloko, kozwa eloko moko. Biblia elobi, Mpasi na Nzambe ezali komema na mbongwana na motema. Kasi ezali na mpasi mosusu oyo ememaka na mbongwana na motema te. Bokeseni ezali nini kati na yango mibale? Mpasi oyo ememaka na mbongwana na motema te ezali mpasi oyo soki obungisi, ezali na oyo osali te. Mpasi oyo ememaka na mbongwana na motema ezali mpasi oyo ememaka na koyeba ete nazali na mbeba mpe nazali na likambo mpe nazali na mposa na Mobikisi. Nde ntango nakoyeba ye, Yesu Klisto, mpe natelemi mpo na ye, mpe nazwi nguya na ye na kobanda kosokola misala mpe kosala oyo ezali malamu, ezali nde ye akosala yango, ngai te, mpe ezali na ngolu, ngolu na ye nde nabikisami na misala na ngai te. Bongo, iyo, babateli mibeko te mpo na babateli mibeko te mpo na kozwa nzela na lola, kasi mpo ete bazali kosepela mpe kokumisa Mobikisi na bango, Mosikoli na bango. Mangomba mibale na etumba, dragon mpe mwasi alati mpembe, mpe bizaleli bazali kobatela mibeko na Nzambe mpe bazali na matatoli na Yesu. Ephésiens 4 verset 4 5 elobi, nzoto ezali moko mpe molimo moko, mpela moko bobyangami na elikya moko na ebyangeli na bino, Nkolo moko, kondima moko, kobatisa moko. Boni kondima ebele ezali kokonza na likolo? Moko mpe bobele moko. Mpe na mpokwa oyo tosengami kozwa mokano na mopanzi nini tokozala, to moko to mosusu. Mpe na solo ekosenga toyeba na mozindo liboso ete tososola nyonso. Oh, ntina na etumba oyo monene kati na makonzi oyo mibale na makanisi. Moko alobi bokotosa moto, mosusu alobi bokotosa Nzambe, mpe makonzi nyonso mibale bakobunda. Na liteya na mpokwa na lobi tokotanda yango. Totika Biblia eloba yango moko, mpe tozali kokota mbala moko na mama na likambo, mpe nsima tokomona na mateya ekolanda na solo nani azali kobundisa nani, nsuka na yango ekozala nini, mpe lisungi na Nzambe ekokokana na nini. Na Biblia, tokosalela bashapitre kitoko oyo: Apocalypse 10, Apocalypse 14, Apocalypse 12 mpe 13. Tokosalelaka kaka yango, tokosalela bashapitre na suka kozongisama na makambo nyonso. Bozanga yango te, mpo ete yango nde ezali eyano na suka. Soki bozangi yango, bokoyeba kaka nini ezali mabe, kasi bokoyeba te oyo ezali eyano na likambo. Bongo Nzambe apambola bino mpe abatela bino wana bozali kososola makambo oyo, mpe tomonana lobi.